sur internet na pisi bino mambote pa bisika bozali malandi ya bilenge Cynthia Erosion TV na pisi bino mambote ya drone Europe mobimba Asie Australie Canada Angola Congo Brazzaville Kinshasa bino bozali mambote ya drone ezali na bongo leki na bino mwana na bino yaya na bino ndeko na bino lelo toza na plateau na nga toza na docteur Mosibi. Docteur Mosibi Mokati Kania na des photos ana ici sur plateau na nga si bozo mona ye bozo mona ye kala mingi te mikolo ye ne mtozo sala ki papa bazala bo bazo sala ki mikongo na bango zo sala isuke na zo bino solution ni par ailleurs tara bo pe sa confiance na bino pas Cynthia Erosion na uti ko découvrir moko oya sala bo tala ye te bo tani misala e za kati na ye na si tozo na plateau. Bonjour docteur Mosibi. Bonjour maman journaliste. Je s'appelle Makasi Ndenge Ozako Tonangai. Yo yo kakaka kombo ya docteur Mosibi. Ngai vraiment pona likolo ya ibolo kokoki kobomana. Onga na limi sakanyar pe mususu azolala na pantolona kilote na ndako. Na yebite même pantolona na lati boyenza ko pasuka. Soki ozolanda ngai place na fandi. Soki ozolanda ngai place na zolo. Yo lali na mwasi na yo. Otuni yeka mama rio lamba ki nini onga na lamba ki matembele uwa. Kwa isha kile uwa na usale ya telo kote, yaka na ipayi na ngayi Dr. Mosibi. So ki otuni nga yi kombo ya Mosibi ya monene ya komi na limete ya tika nyari na defo. Otambo li na limete yo kuzwa nga yi. Limero na ngayi ya telefone za 09-697-397-6. Ngayi Mosibi na zana kisi kwa babengi pasola kaleson. Don li bolo otika ngona defo. Obomi mwinda otiki ventilateur mama zwaka mon pepe na likolo ya 20 minutes tozali na kisi oyo bazo benga donc 45 minutes tozali na kisi oyo bazali ko benga la paix tozali na nkoro ya 35 minutes ngana zali na kisi oyo bazali ko benga mogomboro. Nazali na kisi oyo za koluka nyonso tu yaka na kopesa yo solution. Bayi na ngai na kusiba yo zolela mwasi yo zolela osimba mwasi na yo likate zote le mata eza ya kolala. Pona nini? Donc obandi na no caresse donc obandi kolemba. Siko yo okosimba mwasi na yo wapi? Siko bisengo soki mwasi na yo akutani na mutu oyo akutana na docteur Mosibi. Siko akoboto la yo mwasi fota nani? Yango zomo na basi ebele bazo kima libanda bazo ya koluka solution ya mubali mosusu ya libanda kopesa mwasi mbongo ebele lobele lokote mwasi nanga na sala ka musala fra kongole. So na pesi mwasi nanga mbongo makasi mama journaliste soki mwasi nanga ya zo zo mbongo zo mona ngo lokola nga na pesi ye milio na koki ko pekisa mwasi nanga biye ya vyo me tike la nga inyar nanga ina likolo ambetu tike la nga peni na nga yi soki na zo siba bo yo mona do likata na nga na zo siba na likolo ali bolo donc yo zo mona lokola nga mutu na zo mata soki fre ya mutu ka foto ekosa nga na linga kana nga na linga kana nge loko mususu te mama lia na yo mela na yo me soki na sokoli na koti ndako tike la nga yi loko bo pegi sange loko mususu me nyar na nga libolo loko babengi libolo na likata mama na nga yi ngai defo na nga soki opekisi nga yango vraiment tokoyokana te mpo na yebisaka mwasi na nga tala mbongo na ti koteka yango wa nalongoli 50 franc te mpo na yebi na likolo ya mbeto boye soki ayeka boye nalingaka na nga sufetima te mpo soki te nakozwa ta gilete na kati yango yo kolate na nga sufetima te mama nasalaka musala wana makasi na likolo ya mwasi na journée mobimba koloba te nga nabetaki mwasi na nga 5 nabetaki ye 6 6 elaki singa ebo soki kaka omati likolo ya mwasi na yo pa ojakile omati boye pa ojakile osali boye ojakile wana konte waneza bakute waneza bakute kufa lobeta momido baprise nyonso to atombola boye mabe apesa nsima mabe mama asala boye mabe azongisa makolo na ye mabe yango wana omoni mama na ngai nga na kote ya kosiba pardon pekisa ngai eloko mosusu mama nde nazalaka boye so nazoloba nazolela mama nazolela ba oyo bayebi ngai nazolela
Maman, nazole la soki to sala kakote émission nga na benga kibino boya na 7e to sala émission ba oyo ba kopete la bino lisolo na ngai o komi na terre ya basket tuna kana luka docteur Mosibi ko za numéro na nga facile ya ya pona kote ya kosiba nga na kanga nyisi ya mutu ya mobali na kokanga nyisi na yo eloko ezoko mabino nyisi wane za polele yango zole la ngai faiblesse sexuelle ngwe me makabino wapi ya ya Yaka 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 nga mwana muyanzi oyo mwana muyanzi sa fursa Tango zoli ya mwansi fale yozo bande la mwansi kares Ozo lembo la yete tina nibolo Wano sali yeloko nyi Tango zoli lembo la yo lembo liye yo moko kwa mwana Lide su wane ko sede Soke sede buli mwansi ya komikinya Soke omateli ye Tango akotia yo maboko na matoi na yo Posa zokisa yo ya ya Tango akosimba lolemo boye posa zoksa zoksa yo. Yango wana nazalaka na janti makasi. Naboya biloga pilipili. Pona lolemo nangayeza na bapota mama. Ponga ina kotea nyaro kombo msangayi. Doe loko oba bengi nyara wa. Mama, tika ngayi te mama. Tika ngayi, tika ngayi. Tika ngayi, tika ngayi. Yaka. Yaka okoswa solisyon. Nakati ya mubali ezalaka pona penya munene te namona ka batu mususu azoluka ngana aluka kisi ya kovimisa penyi ngana azoluka kisi ya oza ya kolemba eloko wana kaka soke zo beta tup tup otango zo siba penzo zo mona penza boru wane zo mata no ozo tombo la poso wano zo tombo la ngo tango zo beta ngo zo lembo la ngo no koto ye muno kona yo ezana lolemo mama yomo koko mona mwasi ya kosende tango zo loba Do yo moko koto yo tango ko yako koma boya Wana ata kuto bazo kende na TV na yo boye mama Olobibo kende nango mezo aba chinois ezali mama Tala na se ambetu $50 yango wana kende ope sa avance Lobiso kena bimina konsomba TV mususu Nga ipe dabor nga ina lingaka na nga kutala TV te Oyebe loko nga na lingaka TV te mama journalist Na linga Mama batu mususu bashanza kaba chaine ya TV boye Eloko nga na boya kana nga i TV na linga kako karese mwasi na nga makasi ona lokola na mwona lokola na shanze ba sheni ya TV. Siko TV ya mwonaza la ba TV mibale, mwasi na nga TV, ikotoyo TV, siko nako sala ndenge nini. Mwa mama, nako sala ndenge, tango na balu kaka mwoye, lokola yo mutoke ko balu santene te, antene bedi. Non, yeri si mwasi na yo bongi sa prizu wana te, wana seke, okoni do lokola antene mutebi. Eh mama. Eloko nyingi na kopesa yo solution. Balandi ya bilenge sinti ya ozo TV na asi kumoni tozana dote li sibi. Ozo kabino moko, makamazo bimisa, makamazo luma. Touti ozo ya bino ye, gausoro bazala wa mikongwe sebeba. Bala poto wa notu na nga kako zo loba makamo ya basi, ya mibali. Me, ozo ya biso solution te, na uti koluke la bino dote li sibi. Si après au pays ça paye numéro na yé beaucoup mona ou à ça na besoin na robinga ya bien beaucoup solan na yé bagarre belé ba mikongwesi baby papa ici si qu'on prend la bagarre son dingo biki bani c'est bagarre belé ça pour les appeler dit à quoi pour nani bani c'est n'importe ça pour les ceux qui nous balent ça pour les alors qu'on casse tout comme matin moi si na yé té ou bien dégainé peigné condi Don wana penye tikali poso ya pamba seke moroi de chelie yoti na 88 do tikali 12 pamba non poso ebi mambala moko yaka okozwa solution tango na kangi nyisi na yo yo moko bandiko mona ha borna yo bandiko beta ezalo kola mwasi soki na pesi ye kisi na ngai ya matrice moto moto mbala moko bandiko yo ka santima soki azo baloka na likola papa boye yo moko zo mona lokola soki ozoli ya dole no okolemba te mama okolemba te ngai eloko nyinyo okoluka ne pana ngai ngai nateka ka matembele te ngai nateka ka Thompson te ngai nateka ka biloko a vivre fete nateka ka pona yo mama na papa ya kozwa solution pona kosiba malamu libala na bino ezo kufa na bandako oyo pona nini mabale ebele ezo kufa kwa mwana mwasi mususu alali mobali alobinga na yaki na kolemba ye wana pe ake asimi nzela bala moko seke moroida yo za na mbanda te koyo kasoni te loba docteur Mosibi yaka pesa mobali na ngai oyo na yo kaka
nakosale la yo mélange na limité na bongisa combien de personnes soki okutani na mwana mobali ya limité loba na kolia mbongo ya pamba te tango zo sokola boye fo okogunza mate fo yo ka moto mwaya ko zongisa likolo simezate mwaye pe ya ko kitezate ngai ndenge ozomona ngai boye kaka mukyoyo e muke na ngelo bela ka ngelo kote po puisque muke zambula te solution na ngai nde yango wana na tango na kanango ngai docteur Musibi na sala nini yaka na laksa yo ndenge bas bakuta na kana mwasi yo zo si manam o si ma mwasi o badi ko chakile wana sale loko yebi sanga na no ndenge to za biso mi bale boye na kati ya plateau na moni yo kaka ndenge na moni yo boye na badi ko lenga kaka na simba yo boye mama journaliste ba na chakile na sale te loko te likata na fwete le matu droit mobali atelemaka likata boye te soki obandi kotelema likata boye oza na hemoroide mama oza na hemoroide moto akosa yo te mobali fu soki atelemi okomona likata na ye yango moko ezobuki do lokola eza na kati soki okoti na nzoto ya mwasi omeki koderoupe boye yo moko olengi olobi yo moko mama bobisa mwasi na yo akosa yo kosala lokola kokanga makolo poso kufo osoye na tamim po eloko lokola libolo yoko limisango mbongo kenda kyo futa wana pona ni na yoka kaonga na tiko sala depense bele bele yo sala na o depense nga mutso na kutani na ya yo esili na kolia ni arwana po ni arwana funa trafa yango bien yo zo trafa yango bien te yo zo zo solution ngo te yo mobali obimi o lati veste veste c'est quoi mobali mobali bayebaka ye na mbetu yo moko ozoyoka mbetu ezosala kwik